Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ocomprendre. Bon, baluka mpenza mabele. Malika Mania, yo oyebi na nga tobaluka na zelo, nga na biso tobaluka na potopoto. Moi je te dis tobaluka na potopoto. Eh, yo so bamoni mpe na kozala na kati, tokota ntina potopoto, tosuko, tobimi. Neti papa mwana azala makasi. Te, oh, yaya, neti mwamba age oyo, moto aluka abala, bota, avanda si okoli. Malika marie. Fi moko mpe boye tokolobela ye te, afingaka biso mpe na yo, mais lelo toyebi makambo mobima susu ebele ebele. Tomoni ndeko na yo, copine na yo oyo, video moko batiela biso awa concernant oyebi bavérité moko na kati. Oyaka kodefa perruque pa Joseline, odefa baperruque pa Joseline masolo nyama mwasi asudiata Bellevie, mwasi asudiata, moto azolanda lelo mbele Blaise akabele bafranc congolais. Yo bongi kala te ta bakopoussière yo Bellevie, bato mpesoko bamatière lokuta ti. Soki komoni nani yango, la marine, so la marine mama, c'est respecté, c'est respecté. Mama mokolo boza bamosala na poto te, c'est respecté. La marine, c'est respecté. Mama didistone na vie, bana ta Kofi, bosala mama bana na bino bena miki osala didistone, abosama na poto yino okenda kokende, omona oyaki na yo mokala ya tiktokers, akoya bafula yo. Géraldine na ngai na ilie depuis afinga mpe afinga communauté congolais mobima mpe bato afinga, même sa bana Fali bakotelema yo, bopekisaki yango. Bafinga bana ya patron na bino, bafinga mabele solo, bakei na banini banini banini, botelemelaki yango te parce que bofinga bana ya patron na bino, bafinga ya fe ekofalala libata. Nga mpe na kamba. Omona baya nde owanga na bino. Grâce abenga fe, grâce matama minene, fi ya vitamine, ndoki abenga fe yo, Herve yo. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Pandalevecho. Autrement dit, les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné tout bon émission na biso ba vérité. Awa na kati ya Congo Liziba TV, Congo Liziba TV ezali ya biso. Congo Liziba TV ezali ya bino, oyo botalaka biso na na bino, oyo bolingaka biso, biso pe tosepelaka na bino parce que ici c'est le boulot. Ici c'est le travail. Congo Liziba ou rien, on est ensemble. Et là, je vois mon vieux Bobo Bokechu depuis Lubumbashi, King Palace, Hôtel Moi Kitoko. Sans oublier encore mon vieux Patrick Baraka, Bana Yaya Nanga, Atika Ngati Nambuka Lubumbashi, ok, Trésor et Poutou, je te salue aussi. Sans oublier encore mon agence, votre agence, agence Nebiso Nyonso. FBT Misalande, oyo ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo, napesi bango mbote bisika bozali. Ya Gisèle Tati, mama Versase Motema, Prince Giclorinia, ya tozalaka mpe tokozalaka toujours, tosola mambo ebele avec Fivette Mayamba selon makambo ezoleka na kati ya réseaux sociaux concernant baarrivée ya bacomédien, concernant makambo ezoleka par rapport ya bamusicien. Tokodébattre a na kati ya bavérité po esebisa butu bakotala biso. Je suis avec elle, fungola biso Shadrack na nsima caméra, eza bongo na Shadrack, notre caméraman et réalisateur na kati ya Congo Liziba TV. Bonjour Fivette Mayamba Mabuchi. Bonjour Kevin Pandalekecho. Ça va? Et ça va bien. Bonjour abonné ya Congo Liziba, bato nyonso balingaka Fivette Mayamba, madame Gucci, la force tranquille ya mboka. Oui. Je suis là. Tu es là, ça nous fait plaisir ya kozwa yo, C'est ya ça va. koréserver yo na Ça, recevoir ça yo va. na kati ya chaîne na biso Congo Liziba TV. Tosepeli mpenza makasi komona yo susu. Banise na biso tosalaka de temps en temps, esali bien. Peut-être madame, bato oyeba nanu d'abord, boni santé yo? Mpe namoni oke na biso na bankoyikolikolo mileli te. Ngai na milité mpo nayokanga bato. Nayokanga bato mpena, natia bango bakaka bana bekola bekola. Yango wana quoi. Donc naza bien par la grâce de Dieu, mpe Nzambe azobatela, tomonana boye. Donc ce qui ça va, eloko eza important eza souffle de vie, yango eleki important. Donc c'est ça. Voilà, yango eleki important, souffle de vie. Lokola yango olobi, Mayamba, mpe kosala mpe analyse na makambo na kati ya réseaux sociaux, tokobase yango plus d'abord na masolo ya bacomédien ya nde tomesaka kosala baanalyse, tosalaka toujours. Lelo tomoni parmi lelo bachaîne lelo ezolobisa bato koya SB oyo ya Sila Bisalu Bikame. Lelo tomoni présence ya Ibutu oyo lelo aye kojouer susu na SB oyo bato bazelaka ye, alobaka koloba. Lelo tomoni grande porte efungwameli lisusu, aye. Tomoni mpe Debora mpe lisusu aye na SB. SB. To bazali komona présence na bango wana na kati. Tomoni mpe tonsu lisusu Sila achange forme, tomoni akomi kozwa na ye presque bato nyonso, azozwa kaka même bato te. Tomeka koanalyse likambo yango. Sila lokola Nzambe abaki venez à moi vous êtes qui êtes fatigué chargé je vous donnerai du repos. Oui. Je vous donnerai du repos. Il est pour lui. Venez, venez, venez à moi, vous êtes qui êtes chargé, fatigué, je vous débrouillé, consolé, je vous donnerai du repos. C'est ça. Avant moi, avant chez moi. Avant chez moi. Ouais. Sila aza quoi aza Nzambe. Ayaki mpona bato mabe babika naki bato malamu. Moto mabe so abongami na lola ezala fete. Et donc aza Nzambe na bango. Yanga yambi bango na motema mobimba. Bango mpe balingi na motema moyo wana asengaka kaka. Bazala na bolingo ezala te mpona intérêt moko quelconque. Kikoto kuna nazalaki esimbi te na ye koto parce que bazala na ba ba mésentente moko nde elekaka nde bato bakomisa yango. Boya mpona mosala boye epole bosimba ye ezala bien parce que ata ye moko so aba jouer ata combien de pesa parce que ye moko aza na mutu aza na moto ye moko aza artiste principal na nyonso so abe incarné ba rôle donc ta neti nzuzi omona apesa timba na nzuzi yo donc osakana te donc là je l'aime beaucoup basala mosala na kimia Nzambe abomba bango. Abomba bango. Bongo lelo namoni bato mosusu bazobenga Ibutu ingrat. Ezalaka bongo, ezalaka bongo. Et c'est pas un problème. Taliba mpe tofinganaka. Mobali mpe aki abali mwasi mosusu bofinga mpe so aboti mpe. So esengo pardon so olingi mobali na oboya. Boboya te. Tofingana mpe bakamati tofingana mpe tobimisi ba secret mais tozongani. Ya tolobaka na vie so oyebi ke un jour toza bato tokobebana tokozongana faut tozala na ba limite ya maloba. Bato bakoloba yango lelo soki totali kaka ke mokili eza nango bongo tokomona yango mpe eza nango kaka normal. Ye sikoyo bafingaka ye bo pourquoi pas bafinga Sila alimbisa. Sila afingaka moto te. Ape un moko koto ba dekona pe bato balimbisaka ye. Donc toza kaka boye tobaluka. Ya grave eza te. Soki moto ba rando ezala kaka bongo ti. Nalinga naloba bayoka nga. Et pourquoi pas alinga baloba bayoka ye. Lere ye pa moto azalaki ofinga moi te kesiki ezali mama lokuta. Donc to trouve yango normal. Donc c'est ça. Voilà, c'est ça. Tozela kaka papa Ibutu na kati ya scénario bongo ndeko Deborah tomoni kona. Deborah oyo abalaki Madebo. Ouais, moi nga nayebisaka ye juste tozala na mama Jérémie Shabani. Nayebisaka nga biza calme mama so abenga. Nalingaka ye azalaka mwa malamu. Asalaka mpe mosala ni bien. Bakote toujours na osala mosala na bango bien. Boya na bino fils abisala ayamba bino c'est pas un problème. Azala na problème te. Ayamba bino problème ezalaka te. Ya komisa bato bamikala te. Bolobelaka ye bokumisa ye bo adorer ye. Donc ye asalaka mosala boya kaka parce que esi Nzambe apesi ye grâce ya kobima ya kofungola chaîne ezotalama faut ade mpe bato bana nsima bango mpe batalama bayebana. Mais asala ta komisa bino comme si esclave en fait. Asala yango te donc c'est ça. Il y a des gens bazala mpe esclave pour la comédie mosusu. Mais il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup. Vraiment beaucoup. Oyo aza wana soki bayebi ke kamwisa esali mpe madame na nga so nalobi te ya lokola neti na na fardeau. Donc baolinga nga te baobengana nga. Donc mpo balinga nga fo nakoma mokala nakoma porte parole. Fo nafingela ye bato mpo asepela ata atindi nga te. Yango nde ya ba grade. Bo demeure akenda wapi? Yaya okenda bango yaya. Babundisa mwana na elaka ta moto na étoile te ma chérie. Balela lere. Ayo osala live tozali. Mpo na posa oswana makasi nonga na rage na bakanda nomona wana otambola. Mama mission ozalaka te. Bino déjà mukala mais bino mpe bozalaka écurie bozalaka mpo kokumisa moto songolo pakala quelque chose ezalaka bazalaki ko bazalaka ko kodiriger bino yango nga nasalela non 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 nga moto adirigeaka nga te nazalaka bozala mokala moto te. Moi je sais pourquoi nazalaki kosala yango parce que naka grand te na vie. Bellevue asunganga trop hein. Moi je parle seulement nga na problème ya Bellevue te. Nga so natikaka kolobela Bellevue nakoma mpasi na parce que namonaka bato oyo nga napekisa ye na bango oyo balinga ye te bafinga bato lokola basara oyo abimisa vini kilesi be na ya Bellevue sambo ezalaka grâce na ye. Ezalaka tola lelo nga da na odéfendre yo ekida 100 000 personnes na odéfendre ya teke bato befa défendre yo 100 000 naza mpo ofinga mpe mamti te mutu te. Nazalaki so likambo na oloba banalyse na nga oyo eza normal parce que ba artiste na biso ya mboka onga problème na ye te po venu kabuluka nga te tozalaka na biso c'est pas un problème. Ngai naza mokala nete nga natala bolamu asalelanga na vie nga bakanga na parquet ye azala ye dabi akangisa nga mokili mobe telemela ngai andima aya bato bamoni mabe mpona nga naza ingrate pourquoi na evita na ngai kolobela ye so mpe namoki eloko batouche makasi eleki naolobele naolobele pourquoi bana lobela ye c'est ma sœur. Donc finga d'ailleurs monanga na finga ye nakoloba na bato nde batiaki na berere. Oyo balinga baka na baintérêt quelconque, baka pembeni parce que bayebi ke kuna bapesa nga, bakabela nga mwa 50 $, bakabela nga mwa 100 $. Nga so naza na bango nesi, bazala mpe na bato bazala pembeni na bango, baproche te mpona bapesa conseil oyoka. Mpona na eloko te bapesa atia kati na ngai na stress makasi, ata badélire na ngai ya baréseaux sociaux. So nalobi no likambo, comprendre, ozomona moto ayaka te mpo omonaka bato balingi. Fo na entourage ya bato balobelako, bafinga bato beta bapembeni na yango te. Ezaki ya bato balingi yo, ya mosusu azoya wana ala soki alingi yo malingi te, mosusu omonaka alingi te, ye nde alinga koleka bato omoni bapembeni na yo. Comprend leke tu nga na problème nete nga aza koloba ye na amour, na bolingo, parce que notala bolamu na ye na bamoment difficile, atikanga te kaka ingrate te. Nalobi yango bien ke natika parce que Sara komaki kofinga Sila mpo na ye, andima Sara yabaki ake lokola asepeli na Sara. Donc nga mpe nakende nga nakomi nanga bakuki. Alors yo nasala yango, nayebi teke nayini na ndofinga ye, non. Voilà, fait tosala mambo ebele parce que obiki mwa ya baentourage, lobi entourage moto ebebisela peut-être ye na bamakambo ebele esala koma bato bakoma kobaye, bakoma kofinga ye. Eza grâce à entourage mpo lelo akoma yango. C'est ça, baécurie wana nde bafinga bato. Bien sûr que oui. Bamosusu baofinga wana, aza na chaîne YouTube na ye, aza besoin baabonnés baya, aza besoin famille libota batala ye, aza na besoin moko aza komina na commentaire. Ozalaka famille libota, okóma bacook pour venir ke yoyebi ke ngai alingaka mama théâtre te. Oyebi yango so kotanga mama théâtre mingi, ezalaka yo moto etekanga mama wana. Ngai nazalaka trop mama théâtre te, ngai nazalaka gauloise, naka na faire jusqu'à la mort. Donc naka mpena trop mama théâtre te. Yo moto ozwanga obendanga okotanga mama théâtre na soko mwa oloba. Donc nazalaka mpena trop mama théâtre te parce que nalingaka mpena kozala trop na bango na kati na bango te, parce que bango so babandeko na nga. Bato oyo bakotaka mpona oyo ofinga, bakofinga baninga mosusu mpo basepelisa bana bachaîne YouTube na bango, baya besoin ya visibilité. Yo mona te mingi letama basala badirect na bachaîne na ye, aofinga. Eza na chaîne na ye, eza chaîne ya Bellevue Tikanzi te, patrona. Eza chaîne na ye moko, aza besoin ya bavie, aza wana. Yebi ke so letama banga moko na otalama te mpo moto ayebi nga aza te, mpo naa na sujet te. Ata nasali nde nalonge kitoko ekobendela nga bato te, naa na aspect oyo te bato bakorapproche nga, naa na art de parler oyo te esepelisa bato. Donc elongi na nga epesa bato kanda mpona kotela kaka Bellevue Kandi na patrona mpo famille libota ezala na nga. Ocomprendre? Mpona bonga moko boye nana eloko ya kosala te devant télévision. Omoni neti nga azalaka na bagolo na biso, na bakuki na biso. Comprendre? So nayebi ke na biso nasala émission na nga, batalaka golo, batala ata eza ya théâtre te, eza ya nini te, baotanga parce que yebi ke azalaka na biso. Tu vois bien mpe ya koforce mpe te. Omona teke nga na dima polémique to omona teke nga na vanda na kima polémique, mais mpo nazongeli rando, naluka mpe rando makasi ya mabe mpe nakende mabe akoyokoka bango te, bakende nga mpe parke. Comprendre? Wana basupporta mpe bainjure na nga tika na yaka, bakende nga na parke mpo mikolo naza mabe vraiment. Mais esala mpenza bien te. Nde tobi likambo ya Leticia Mwamba, tomoni video. Shada, tia biso na video wana ye, tozonga juste après. Malika Mania, yo oyebi na nga tobaluka na zelo, ngai na biso tobaluka na potopoto. Moi je te dis, tobaluka na potopoto. Eh, yo so bamonelaka te na classe, ngai nazala bachef na baclasse. Eh, na mutu mosusu, moi je suis autre personne là, je vous dis vrai. Eh, ngai na eloko mosusu nabali te. Tant que na nabali te, seke mibali nyonso bazala pembeni na ngai na bato benga bango ka mibali ya bato. Je m'en fous, je m'en fous. Moi je suis pas mariée, hein? Moi je suis pas mariée, non, non, non. Mais bobenga yosi pesanga Mobutu leka yaya te. Siko bokomoloba nini? O aza na naki atyopi te, atina ipupa te, alongoleka yaya komi sikoyo nani cousine yaya main noire. Eh, yaya main noire awa ekipe so esika te. Kolo oyo obengaki ngai mpo suka na nzela te, nakomaki no na suka ya mobembo na ngai nango oyo olakaki ngai. Voilà, totomona video ya Letia Mwamba, alobi eza IGF ya aolobelaka mamba famille libota. Abi oyo aye aye obanga motu te. Abi na Malika Mania bakobaluka na mabele, bakobaluka mpenza. Je sais pas, etanke yo molobeli mpe moko azalaka na bakuka mpo moninga mpe ya Malika Mania. Yo bokoma na bayoutubes nde na bajournaliste nde. Yo oza moto ya théâtre, yo joua lisusu te, oza azo théâtre te, oza artiste comédien, c'est créé. Omona te mosala bosala wana esalaka bino, ekitaka bino, en fait etiaka bino bobimaka bino bokoma. Ngai nakosalela chroniqueuse lokola nga mokala te. Moi nasala na prêtre mo boye neti masana nga idedi ba mère du nord na Londres na dame. Nayebi ke nayo salela ye. Po nayebi ke akopesa nga. Petit na nga Don de Massa la parisienne mama lopango nayebi ke akopesa nga. Sœur na ya Mamita ya Mamita Dina nayebi ke akopesa nga. Sikoyo lere yo moninga mwasi oyo osalaka na ye meme babenga yango nini chérie? Mukala. Meme nini musala, meme domaine. Baza na tele pona osala ye defense IGF du fuati di ngwaku di funi Leita mwamba moninga azalaka bien na yo toseka topesa na mbote mais na ba masta na nga na nde aloki des choses komi na ngo Habacuc na lingaka te mutu alingaka masta na nga te nga pe na lingaka ye te po na lia nao te na mela nao te Malika Mania c'est mon amie hein. O comprendre? Na nga pe nakozala na kati tokota ti na potopoto tosuko tobimi tokomi lokola ba ngolo ti na te oh yaya neti mwamba age oyo moto alukaka abala abota avanda si okoli malika a marie comprendre mambo osala heure oyo mambo age no te boya mikala ebele bokabola yango ndenge ba role yango Yo oza JSJ ba ba nini chérie? GPS. Aza J eh GPS. GPS eh. GPS. Eh aza GPS. GPS. Mm. Bo kuna mususu aza nani? Téléchargement. Mususu mm. aza nani? GSM. Mususu mm. aza nani? Nokia, mususu Alcatel, Sam eh Samsung te. Wakana ezala nini? Telefone na Tekino. Motorola. Motorola. Ayi bango baza na ayi bako baluka na mabele yaya tovanda na biso se cree ya soni esopaka yo o comprendre mwana mwasi akokoma mukala moninga mwasi te eh ya yo regla lokola yo oza mabele mibale na tolo badoba yo pe bolimbisa nga na po nga so emati na nga nayaka na nga bonga na mungala. Non pas de bêtises hein Shadrack. S'il te plaît sorry bo excuse ngai. Sorry sorry. Demande pardon hein. Eh, vas-y. Je demande pardon. Pas bien baluka bijour okota mani eza mabe. Asa mani eloko te. Mani aza elombe sese tolanda wana ya TV osimbi telefone eh. Ya besoin ba yoko oloba. Oyo ko sa mani te. Liko sa makambo mosusu esopaka. Libala etalamaka no pe te. Talamaka te okoma pe te. Oza pe te bazwaka pe yo te. Aza kitoko ala plus belle. Eleta kitoko te. Eleta cancer makasi na elongi. Wa faux de tête. Wana ka TV sans maquillage. Donc nga na TV na tie maquillage na tia ba cils te. Ezalaka te. À part kaka tshoko na nga na elongi natiaka kaka poudre chate na tie brillant na tie na nga na ye na TV natiaka cils te natiaka manzaka te soki natie maquillage seke nayoki fete leta soki omoni ye boye sans maquillage okoka te leta na cancer makasi na elongi oyo mania nango te comprendre ya age oyo faut luka obota po menopause ya ekipe age te 40 ans menopause ekoma to ofinga bato mania ya mama Victoria danga na mama Kevin na Kitani donc heure oyo te bango baosala makambo na bango bada na bambongo na bango bana ba vie na bango comprendre Tika na ba maquillage ebele maquillage batia yango soki bike na ki soiree na sani bozwa ata ba maquillage leta mwamba keba nalinga ba jeune ba youtubeuse te oza youtubeuse te oza moto ya theatre keba na masta na nga soki epa mania na oya asali yo eloko te na bona ngai kala mingi te libala Chloe Mukuna na Dany Paradis tolingi te to prepare libala donc to pene na organisation libala ko Eh Loyi Mukuna, Dany Pala. Mais ye pe abi abika verite. Te ana verite aloba te. Akobeta bino akobaluka mabele parce que nga nayebi Laetitia mwa Malika okoka te. Bobunda naye na dojo. Te nayebi nayoka sango ba Laetitia soki azui moto abetaka. Na bateau abetaka. Leti ya makolo abeta moto. Po maleti abina kobeta moto. Bitumba ye bango na makolo. Ye bukanga abebisa makolo. Naso omoni likolo nango osanti ke na moto ya bitumba. Soki na ata na basali ja likofi omoni ke oyo ya likofi. To na fete toke oyo aza na kuma eyebanaka yaya soki abeke mwamba mayamba monga liyonge monga likita yoka kombo ezoningisa Kuma likita ke mwaka jukwa. Eh ana mbuza mabe ya muluba ti kufa masangu pondu bolimbisa nga tshibelebele kuna mingi tioka balingi obunda bitumba ndeni bitumba ya pona biso bangala mani ya mongo malika liboma pena caleçon na mire yake libala esali kasala nini akita Pona koloba neti ya koloba na mate ba kosa mamba lokuta. O comprendre? Donc botika ki mukala. Bongo oloba trop. Bongo oloba trop. Pourquoi leti akoma po azaka boye? Yo koma trop agité, koma trop lene, trop bilobela. Simba frein. Soki pas bien to botala mate. Kala na no sa émission wana ya lobela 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 so yo loba likambo na yo loba lelo soki te ma avec madame Gucci na tia naza natala ba nyama te. Leti aza nyama? Ben oui, atoro. Oyo baninga mwasi bonene obetela moninga mwasi tolo arekela lowa yo. Yvette. Je te jure. Eh. Oh, boyo oza ndeni. Yo mwana nanga oyebi nga na ndeni. Nga nayebi yo, me nga Letisa mpe nayebi ye. Mosu oyebi ye na ndenge na ye. Nga sikoyo na age na nga nde na boso oluki nga bitumba, ozwa bitumba. Oyo na osona mpo nga koloba na loba mi toyebi kanga koma loba na TV. Nga aza moto aloba te. Kanda mama Nga osala. TV elobisaka nga nyonso, nazwi kanda, naloba mbongo mbongo, maloba na nga oyoka te. Okanda okanda na nga na oyelo nakomelo le na oyelo wana nyama. Donc bosekri, botika mikala yo olia mbona YouTube nakoma moninga mwasi ozelo te makambo te. Eloko nga navandela komba Karine Mokonzi wazara soki komba Karine te, baotali te. Ndenge baleki tu te, Kevin mpa naleki tu te, baotali te. So ngai navanda bwata te, komba motu te, ka affaire na nga olia mbongo. Mais pasi kaka mpona omandi mokolo nde akozwa Malika nde abia kobaluka ni na mabele wana. Letisa, botika makambo oyo. Yo okomisa ngo boye ndenge yo ozala te jour. So Malika abenga telefone na ye, soki bakuti na nzela abundisi mekanga mpe na bundisi. Ayi bokomisa Jérémi nde nani? Jérémi Chabani, aigle na bango to garçon apesa makambo. Je l'aime avec ma copine Cardozo, ministre. Non, Jérémi mpenza nde Jérémi alobi na Jérémi no te, alobi na Jérémi moto wana tumba na mwana bato. Liza alobaka te, balingi kaka balobise. Na kati ya Liza tomoni video ngo batieli biso na Charlaka, akotiela biso yango. Tomoni Liza bazotumbola yebi kolia na fourchette te. Est-ce kolia gâteau na fourchette epekisami? Gâteau ya potopoto bona bacrème banini, so balia na fourchette na mbeli, ça veut dire que bakataka baliaka ti. Mpe Liza pete. Mais si, parce que baotumbola, baotuka ye. Eza te ke na vie, non, eza te ke na vie so motu nyonso ozalaki na motu, ozaka na droit okabwana te. Motu to alingaka nyonso ozali na motu, peut-être mpe toali ezali koetu famille ya okomi na ngambu na mpenza basali kesani obimi, ozomona exil na sila, ah, exil ya bapada mndu asala nini koto osila peni moto esasa nini aza boye. Zavi eza bongo, botambola na moninga, botambola ensemble boye, yo comprendre te nde nini yango ka ye moto akendaka, ngai akendaka te. Mais lere aza baséparer bino so na vie comme biso ezalaka hasard te. Lere aza baséparer bino, oyo ake na ngai, bino ake bongo mpe kuna koto eke esimbi koto nini esimbi. Est ce que na vie eza mabe? Eza mabe fona komi osala yango problème. Bato bazalaka bo bazalaka bajalouse ke so moninga ake esimbi na vie, komi onyonga seke ozalaki motema mabe azalaka moninga na olingaki na avance te, a toujours na nsima nosala étoile na ye. C'est ça, moto aza mwana Nzambe, aza eloko wana kati na ye. So moninga bazalaki na ye akie liboso, abetaka mabo parce que ayebiki eza esengo nanga. Pourquoi pas biso otambolaka ngai na foka nde na boye? Ngai azalaka toujours na nsima leke, nakoke liboso na nga te, nakoke liboso te mpo nazalaka na yo. Ngai yo moto opesanga vie, lelo naza réseau sociaux. Ngai na bible na vie na nga nafutelaka ndako ya mobali abalaka ngai, nazalaka kofutelanga ndako. Mais lelo so nakóma lelo, naza lelo Fivete mama na grâce na yo, na bolamu nolakisanga yala memelanga bino na ye tosanga tosenda na bolingo. Yo opesanga mosala, lelo naza oyo naza lelo parce que napesa Nzambe merci te. Yo olinganga oyo bana ngani Fivete, biso tosala tobénéficie. Moto alingi motu apesaka motu ndobo, yo mpe kende kopeshe opesanga lelo biso biso ya moto olimba mpo opeshe mpo nini olia. Il faut olakisanga nzela oyo nga mpe na koloba mpo nasala nini na survivre. La olakisi ngo bina nga Fivete mayamba, biso tosala mosala ye mpo oloba bato balingaka yo. Zwa micro, banda oyambanga moko, sala mosala opesa. Ezalaki mpasi na ebandeli, mais lelo namona yango so eza mpasi te. Opesaka nga chance, opesaka nga courage kela sala naluka. So moto mosusu mpo kolinga to kofinda nga na ozalaka bona alobelaka baninga mpo na olingi nga nakende liboso parce que ozali na souci na nga mpesa nini nazala liboso. Mais alors parce que yango nde so nakomi lelo na avancement, yo oyinanga so olingi ete fana opesa nga mosala nasala, po opesa nga mosala nasala. Ocomprendre, bato basalaka ozalaki na moninga, moninga ake boye, yo moninga azwi yo, olingaki ozala na moninga, baninga mabe ba baninga mabe. Komi comment yo oke ozala na moninga, so moninga azwi yo, komi na kanda, oyini moninga, komi na keto. Ça, c'est la sorcellerie, c'est la sorcellerie. So moninga ozalaki na ye azwi, pesa Nzambe merci, pesa esengo na yo. Eloko na bali, soki mobali na nga abengani nga, libala ekufi kote ngai akiki, alingi nga aza te, kai asala vie, pesanga mpe chance nga mpe nazwa mpo po tovanda tovivre biso koto aza na foyer nga mpe na moteka. So naza kote nazwi te, kote ozwi natungisaka yo. Donc c'est ça, ete mo basala mosala na yo, ke kotourner bathéâtre na yo, même baninga na théâtre basekaka yo, mais même bacollègue na yo, surtout ya groupe Simba na ye, so vérité baseka ko makasi, ose rabaissa vraiment. Nga afingaka bato mabe ya ye na TV, nakoma oboya ndenge lisu te, echange. Tika Malika Vanda, c'est une femme mariée. On dit comme ça, c'est une femme mariée. C'est une femme mariée. C'est une C'est une femme mariée. C'est une femme mariée. C'est une femme mariée. Ok. Voilà, merci Fête Payambo. Toujours continuer toujours molo molo kosola ba sujet na biso. Eh lelo tomoni fille moko pe boye tokolobela ye te afinga biso pe na yo mais lelo toyebi makambo bima susu ebele ebele tomoni ndeko na yo copine na yo oyo video moko batiela biso awa concernant alobi ba vérité moko na kati. Oya kodefa perruque pa Joseline odefa ba perruque pa Joseline masolo nyama mwasi asudiata Bellevue mwasi asudiata moto azolanda lelo mbele Blaise akabele ba franc congolais yo bongi kala te tama ko poussière yo Bellevue bato pesa ko ba matière lokuta ti nga na yolo matière solo ndenge obanda kobenga Fivette na obela na lali obenga Fivette afinga afinga sila so na kosi nzambe aboma nga hypocrite bozela nga na oya yo oliboma yo bato basaso ba matière lokuta ti oyomeka nga na oboma otala ti benga ba fille wana baya na obomo Bellevue kao debo okoka te. Ke bazalaka kobenga yo kuna pa Bellevue po finga Sila je sais pas toleka parce que ye pe amona demarrer bango mabe susu kuna je sais pas. Jael aza na poto nga na Kinshasa. Tozalaki ba camarade hein, tozalaki. Je sais pas, nga peut-être na bosana na ngai pe ayebi yango na mutu. Ye biso nga nayebi su te. Mais là biso alobi c'est peut-être mais nga mona ndenge na nga na aucune idée. Na mutu na nga na nayebi te bana ndenge ya bien nabosani na eza kala tu abeta masolo ba José José nyoto da biso nso kuna na sembe kuna nayeba lisusu te ja nabosana makambo te. Nga moko aucune idée, je sais pas, nayebi te vraiment nabosani. Kamba perruque, mais mais mpo ozopesa ba perruque mingi. Nga mpe nazodefisa ba perruque. Nga bana mama perruque kaka. Po likambo ya bolingo mpo oyebaka po toyeba bike soit disant bablokana kuna e grâce yango na la patron na bablokana oyoka mpe selon. Nayebi te, ngai naza kokende na bango na bango nyonso pano le bazala basanganaka ba Carmen bamani bakendaka kuna, ngai naza kokende na nga te. Oyo c'est pour anniversaire, ngai nayebi na nga ndaka bevi te. Tokutana na nyonso besoin eloko apesa nga apesa benga na restaurant to ayebi ata tindi moto ntango ilera apesi nga. Yoyebi ke nga mambo osangana bato bekiri baningi nga azala na nga na mambo wana te. Donc nayebi na nga mambo wana te que ba lesbienne nini nana nini nana likambo oyebi tokoya tatola yango te devant télévision, tu vois. C'est qu'il y a peu de preuves, on peut pas parler comme ça. Donc, faut quand même, faut quand même éviter, s'il te plaît. Voilà, merci Vet Bayamba. Totika opete mais tomoni so makambo bazo ebele awa na kati ya réseaux sociaux. Tomoni papa Koffi Olomide oyo alobi na moko ba tiktokese ba porter plainte concernant lelo mwana na ye Didi, lelo libala ekomi mbilinga mbilinga. Je sais pas avis na wana makambo oyo. Mais tomoni pe ndeko yango ya TikTok pe tomoni na bandeko wana, tomoni ba PD Badiata, tomoni na Kisinjora. Babiloko na bureau affaire moko te kosala yango fan moko afingela fanati bakangama oyo omoniki aza proche na bino fan nyonso balataki na nzoto te yango te kana bavideo ya batangible ya bapreuve tangible na ye bokomisa tikeli oyo ye esala bango ofinga asala me bino bapesaki charge afinga te sikola bafingi eyindi bokoma okima ye non bo assume bozala na ensemble. Géraldine lata bango batiko te. Parce que la fille, elle est pas congolaise de Kinshasa. Ouais. A congolaise à Brazzaville. Ouais. Toyebaki ya no loba tiktokeuse mo boye pa bima yaki pa bima no loba tiktokeuse mo boye. Aloba no fille wana nanu ndelo ti bango bayamba ye. Batala te fille ndinga choka peuple congolais mobimba, communauté congolais mobimba. Na est bato bakufa, jali na seka bato na est. Nde babeta bato na Brazza, la fille asala ba émission ya ofinga bato. Mais na concert na bino boyambe na nzoto bozwi bolati parce que bosepesa mutu oyo afingelaka patron na bino bato. Botali makila ya bato etanga na Goma te. Botali bato nde banyokama na Brazzaville wana te. Bakufa ebele ba viola ba mama ya biso ba Brazzaville na baboma ba mama ya biso ba Brazzaville wana bagoma basala bato mabe. Congolais ayambe na maboko pole poni aza moto ya sentiment. Kolera azali kofingela bino bato afinga moto wa Koffi Olomide lelo oyo ayebi Koffi te, légende de la musique congolaise. Nga abina quartier nako déconner na nga bakana na nga mosusu na déconner ba langage na nga na déconner na buki ba bordure na nga na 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 olobela na yebi pourquoi. Parce que là yo sa bongo sango par rapport à quoi. Boso nga ba méchant na nga mama na nga pe na sali ya so ba ndeni na nga systématique que yo siko finga neti par rapport à quoi. Là yo zo koloba ofinga moto oyebi te, est-ce que faut kolala mwana de distance c'est de preuve. Femme mariée, maman bana, mwasi ya ndako, mwasi ya moto, po akota na ba futilité. Aza besoin visibilité. On sait on a ndenge systématique ekenda bien. En bon, lelo bakomi na justice kuna, ba baboyi, baye batatoli, kasi nzoka wanga ni yo, ata biso ba vidéo, so balobi ke bayebi te. Si babike bayebi te, po devant Jésus moto abike nayebi te, nayebi te. Kosala video na moto na boîte soki otindela yebi te ke esala mabe. Sepelisi bango. Bamonaka oza moto na bango, soldate na bango, libindi moko, mwasi kitoko, Géraldine, fille ya mapende minene, mwasi elongi kitoko, France epesa bango na finga. Abeta bordi na finga, eh yaya. Atielo Koffi Olomide bunda va eleke chubo yokoka nutu. Po baninga yo Koffi yo koko dia nzombo yo zoba imbecile zoba zoba kizengi masoko ya tata na olimbisa nga na oloba nde alobaki. Papa tu ne peux pas. Comprendre? Donc ba Koffi Olomide oyo nga na raisonnaka ya kala oyo nga nayebi ya lelo namonaki akoma deux personnes différentes. Ah oui. Yango na vie ah ah soki olobi boye okozala contre Cindy to bolingaki te parce que ye azwa libala. Une femme sage bâtit sa maison. Une femme sage a garda foyer na ye. Mobali mosusu ata azalaki na problème na famille na ye, yo pe mwasi okozongisa na esengo na famille po dasi ozwi na yo. O garder kaka bozala bien na famille wana. Ata ba olingo te, yo linga kaka ye azalaka bien na famille na ye oyo etikali na bana na ye. Sala tout buzoba nde kokota te, yebisa oza papa. Mwana nyoso na libala soki mama na ye akeyi, mwasi mosusu akoti, epesaka kaka vulu, ba surtout bana basi, ba te bana mibali. Nga nayeba nazala mwana moke, papa biso ayebi nga ake na nga boma. Nde bato mwa fenso ebina kuna zuwa zuwa neti ngai kozuwa kofuta mokolo bona mabale mpona kemi ya pia ya. Alingaka ba jeune garçon. Omona, na bina na lokola mosala leka na ngai. O comprendre? Ngai na bina na nini papa ya biso abayibi nga ake na nga boma. Atiki mama ya biso. Ngai nayeba yango azwa mwasi na ye bake na mwasi yana kuna. Eboma, ta mwasi ana nyokola nga boye. Mwa mwasi ana lala na nga na banc, alali na nga boye. Aye kolamusa nga, oh nasubi ke kobwaka masuba wana. Natelemisi ye, nga azalaki impoli banda bomwana. Natomboki elongi natali nga, olobi nini? Mwasi ba 9 ans soki ba 8 ans. Sikoyo na raisonner mama ya biso. Nakoli pa mama ya biso, na mesana na mama ya biso. Natomboki elongi natali nga, olobi nini? Oh kende kobwakela masuba wana. Nasi nga, eh yo masuba no subi tina ke kobwaka sia, yo moto obota nga. Mwa moke nalobi naka mamu na sentiment. Puis mwa mwasi nakota ndako abanda kolela. Papa na ngai ya atuna te. Nini? Niveau babeta mwana 9 ans. Niveau babeta mwana 9 ans leketchou na age ya 9 ans. Nga alobi na nga kaka na sentiment mwa moke. Po nayebi ke aza mama na nga te, nakola na maturité. Nayebi ke aza rival ya mama na nga. Niveau batutola nga pasaka soda, niveau babeta ngai na age wana. Mais mwasi mosusu ya malamu akomona ngo mpe normal, aza nde mwa moke, alobi ne kaka te nga mpe na mama te, moto aza motema malamu. O comprendre? Mais suka yango nasala nini? Nga akanga mwasi wana na mobali. Papa biso na position. Mais mama na nga atikala na souci alingaka kokufa souci mpo nini bani kufi bayibi nga bakie na nga. A detruire foyer ya batu, papa biso ayibi nga, atiki mama biso na souci, mais na suka nango ngai papa biso aza na posa naza position nazobela makasi na maladi aokipe na nga te. Soda moko azalaka na bloc na biso wana na boma, soda moko azalaka na bloc na biso wana, azala mpe marie, baba azala lokola na première, ba biso troisième, troisième ndako. Awutaka kin, baomela masanga, baosolola. Ayelaka ye ba mikanda ba ndonde batindaka sika ba telephone eza te bayeli ba mikanda na ye ba nini. Ngai malade fièvre aokipe na ngai te. Na bino kota na chambre na bango nalala po nga naolala na salon. Nakoti na chambre na bango nalali nazolenga papa biso na position na port aboma. Nazolenga boye maladi. Mfumu oyebisi nga Eh moi yebisi nga bina nga nazo landa etoko bongo ba etoko ba nzete ata kaka bomana etoko euta ekweyi na porte ma porte abengi nga fivete yo lokota etoko no ekweyi nalingi na ya boye soki ozala nalongola kaleso nazali mwa mpia mona atira attention na nga alongola kaleso nabeta etoko wana mabala oyo bato ekufaka nde bavie bato ekomaka nde suka na papa basimbaka motu alongola kaleso Nazeli ye pe nakei nakuti pe caleçon yango alongolaki yango o comprendre nazongi pe eh, esprit oyebisi nga sikoyo fenêtre papa biso ozala na nzela mobe wana esprit oyebisi nga tombola motu etala yaya nakengidilaka boye nabwaka lisu eh bango ye bakota na kati ya wese mwana moke afuta pasi osali nazoka mpo natia na caleçon nabimi naye na lidusu nakengeli Nake kaka na ye na mbangu na liboso ya kote mama na mokolo mobali na male ma male papa azalaka quartier papa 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 donc azalaka quartier babenge cimetière nake kaka mama mani pasi cimetière kuna na madel na wesi eh na ndako nakangi porte na biso na kimi na yo te masiko liboso na ndenge ya liboso ali bato mwasi abimaka bakanga banka elingaki manda kodanga azali na fongola yebisa nso amema mama bana na ye kindene voyage boka ndenge oka arrive Après après suka nde na papa bino. Oka bona kani. Ah. Bazalaka baye ozongana bayebisa lokola moto ayaki nde boma ozalaki na esangani oye nde boma mwatika ye eza te boye mais papa biso aza mbuza papa biso aza mbuza papa biso aza papa na ye aza mbuza mama na ye aza moluba 100% baluba ekosalama même pas tata mama mama leki na wuta voyage aya akuta mwasi na ndako maleki na peta ya liboma tala na mwaki mwasi mwasi apesi nga biloko nakendaka kosopa yango vraiment une sécurité oyo papa nde bazala soki asi bakei bakendaka batala na bango nsima te omona na biso mpe mwasi wana ngai naoboya lia biloko nde me ye aloba nanga mama na alamba biloko apesa mabosi ekende akangaki mwasi wana na mobali aolinga ngai te aluki oboma nga soki akufi biso mama biso rapport ni akufi na ye hmm. est-ce babomeli biloko ya mwasi na nga te mpo akangi na mobali naboyaki yango monike na vie Ata lelo obali mobali okuti mobali aza na problème na foyer na famille na ye ya bana na ye koya te kaka pona bolingo bolingo ezalaka kaka mobali te luka oyeba nini ezoleka oza mama okobunda ti mobali wana na bana bakozonga na affection eza lokumu na yo eza honneur na yo omona donc euh, là pour moi euh, lokola basi bafundi bakende na justice bakende yango ntina suka Geraldine ata abimisi eza ba preuve te protege na eloko moko te elakisi ke soki oza fan na motu zala fan comme fan motu nyonso to biso bao tondima baguerre ya kofinga parce que nayebi ke na s'integra na vanda place nayebi ke alobelaka ye sikoyo yo olobelaka ye te sentiment nini jagu bawangani lokola poso pilato baboyi na bango bato balobela bango babosi bapesa bango bavisa mpo na mafinga nde bakei bapoto bato ya visa bazwa wana bakoma kosakanela poto eza visa mpo na merci ya mafinga ya ofinga fere ya ofinga fere gola ya ofinga weranson ya oboya bato bakoyaka Koffi Olomide surtout Koffi Olomide linzanza na f victime ba merci na bango ezalaki yango wana et alors soki boboya yango nini te bamaneki to bafinga Koffi Olomide bamasha nde bomolo afinga même se bana Fally bakotelemela bopekisaki yango bafinga bana ya patron na bino bafinga mabele solo bakei na banini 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 eh, botelemelaki yango te parce que bofinga bana ya patron na bino bafani moko boye ya mama mokolo azalaka na mboka moko quelconque afinga bokotelemela yango te yango nde boya otelemela yango deya bato babesa réputation na bango bakomi na badanger soki jael ana combien danger na poto wana bozelaka vini ekoma nango détruit c'est ça biso so tokota barankine ya kofinga ya koluka makambo oyo eza bongo te bozelaki yango sikoyo asepelisi bino lokola bapesi merci visa eza fin du monde te mpo toza vie ya motu te vie ya motu eleki poto eleki visa eleki nyonso to sécurité nini bopesi kati na ye balexia na bafinga belexia bamapeka solo basalite bafinga bafe ekofalala libata omona baya nde owanga na bino grâce abenga fe grâce matama minene fi ya vitamine ndoki abenga fe yo herve yo bapekisaka te bakataka ye ye boliwa nde héritier wapi yo yo liwa ni héritier nde totia kuna botimba te boshe place nini ok botie nani jogonzo kasi matie bozalaka na kati ya motuka ti na kati ya voiture omona sikoyo nde otiaka héritier world héritier mpo ozwa ye te bongo ozwa ye ndenge pourtant toyebi eloni oyelaki na yo te donc visa epesa mampala bozwi bavisa na bino bosala visa mo maudit ebeza visa mo ezopesa bino lokola maboma baya baboyaka kaka boye baya baza bato ya sembla awa olobi kaka mokili emona bino mais j'ai personne oza moto ya mayele mpenza se protéger sala mosala na yo soki osala mosala tosala makambo mosusu tika nao badelire vie eza moko hmm. sala na mosala oyebi keke na poto poto eza moko ya kointegre okoki kovanda okoki oluka mokanda soki ozwi na mokanda te luka ozwa na mokanda osala na baformation osala mosala na youtube esila te oso esila te ezala kaka lelo nde bawanga na bino boye jardin dasi okomi na leta nga soki owangani nga boye yako oteki ngai oteki nga manevre ngai bakanga nga na parquet kuna ya makambo ya gabi ezalaka somo eh. ya babiso bakomona bino botinda bango bandimi te bakotika nga na pasi parce que alobelaki biso nakosita na mabebi bolanda nga na intervention parce que alobelaki nde biso ya bakangi ye ah biso bo intervenu mpe mpo na ye ata mwa ndambo parce que aza kokotela nde biso patron na bino soki oyesaka didisa babosama na poto chalino okenda kokende omona oyaki na yo mukala ya tiktokeuse akoya bafula yo Géraldine na ngai na ilie depuis afinga mpe afinga communauté congolais mobimba mpe congolais na bangola bato bakufa na Goma ye azoseka bino ya porta babeta bato ye afinga bino mais congolais akotapotela na mama oyo soki komoni nani yango na marine soki na marine mama se respecte se respecte mama mokolo boza bamosala na poto te se respecte la marine se respecte na badidistone na vie bana bato kofi e bosala mabana na bino bana mike botina bandako na se respecte la marine kola bokola basa poto basa lokumu sisi lokumu ya poto e bino bona maye miya asala émission si omona maa shagi sharufa omonaka maa shagi sharufa bongo na omonaka na tv omona meme mazo na tv asala bémission basa poto ya sanka ya monoko ya poto biso tolukaka mbongo na réseaux sociaux na marine fait gaffe. Bibi Kapinga bosila bosama boye Bibi Kapinga sama ba politique. Lelo ba politique soki ba basango e concerne yo te na Maria. Lelo ba politique no finga Fatshi soki ofinga nani lobela bango. S'il te plaît. C'est bon, ah. la famille. Arrête, yo dépassaka mingi okenda molai ma chérie boniko bébé. Merci euh, Jean-Yves, j'espère que tu continues bien lobby. Tobandi émission moi retard, je suis un peu fatigué. Et merci na ba partenaires nyonso. Merci na vie na nga Bobo Boketshu na Lubumbashi, y a pas de comme toi. Aussi que à Patrick Baraka, Baraka ya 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 baleki Rivonia, to sa sous Rivonia na ya somo. Et merci na FBT Misarandi, merci na ya Gisèle Etati, Mama Versa Motema, Prince Giclo Winner, Jonathan Bolingi Musuni. Lokola bombe retarde kpukpu bugudugudugudugudugudugudugudu na mayi na moselu. Merci Shadrack Nasimba.